nengo antumba dimasi bango na mekomela bango te c'est que tokozwa mateya ba aussi bazalaka na mateya ba o na ba ekomeli bango te soki ekomeli bango bakosala nini oyebi na ozanga mwana kati mission ko na dido po bisengo seto linga déjà na nzoto tika to banana ne pas ningo masui matono mingi tina ya kozana boyoka nini ezali malamu ezaka ba mama seki ezana onka bino moko nde boluka makambo ekomela bino ningo tusa mais oyete to bazui yote ningo ami bale po oza spécial te oza kaka ndenge moko ningo mais foyeba eloko nini na ye kosala na kati ya couple oyo eloko nini na ye kosala nde bongo soki oyebi yango okoyekola bango tokobenga mama tokotuna mama nini oyo eza cause nango bon des fois bande kokomela biso pena na ndenge moko omoni pena ke mwasi azolela mwasi mpenza donc azolela omoni pena ke choc eleki azolela mobali azwile moninga mwasi mosusu mais mpo na ngai ebande kosala nge eloko te parce que neteni wana devise ya mateya na nga devise na nge ezalaki mwasi azalaka na raison te devise na nge ezalaki bongo mwasi azalaka na raison te po soki topesi mwasi raison elingi koloba topandi libala elingi koloba totosi mobali na ye te tobebisi nyonso ya ndako na ye tonaeleko biso tokondima yango fotoyeba bavini tozomema tokokondima te po biso tokolinga tolini ngunza makasi tolingaka ngunza azala na kimia azwa te tozala malamu soki nde mwana pe mibale ozoya eske akosupporte kolandelana ndeko misala eza nano te bokozwaka mpona sentiment po totala pe avenir mingi mpe tokomela bango na babuzoba wana mobali bana poso ozwa mwasi te ezaka ateke monoso aza na basi mibale te eza nango kaka bongo te mais misusu bake kozwa basi mibale mpo na biso kaka basi nde tozobo makoki mobali azango ya mateme alingi alia soso alia mateme 3 jours kozwala na ndako mobali abima moni ndenge moko ateka asimba masanfo asali atie motu azozwila mbongo obanda olia basoso ndenge olinga topumbelo polygami na kozanga koyeba ati ningo masui tozongi pana bino awa lelo boye botalisi biso kolela mateya biso kentila kolanda ndenge oyo toyebeli bonzambe na biso baindo ezali mabe te tata kozanga bandengo mibale no mpona biso polygami ezali malamu tolongola yango kaka bombanda tokomisa yango bondeko wana maloba na bino kasi yokolika mosusu soki eyeli omonengo eza monene po ezalaka te na ndako na biso tosala na bango 21 na balobango nano te lelo balobi yango te fo tovanda nano puso okoko balobaka motu elalaka yango ezwaka ndoto lokola aza mwana mokongola aza mwana ya masese nakolala nayeba mpo na nini tata alobi nango eloko nisima alobi nango tokokoma liso wana ingeta nakomikitisa ntina suka mbanda oyo nga nakuti azala yaya azala leki akoki koreproche nga na mabe to na malamu akoki mpe koloba eloko moko bome eloko akopesa na koyamba eza na ngambu na nga nakoyamba yango nakobalanse yango mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vwamo Télévision etando ya bonsomi etando ya bwanya etando ya bolamushi baindo na pungi matondo mingi na bino bakopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka émission na bino bizaleli na nzela ya Vwamo Télévision émission iye ekelama na ntina ya kolakisa bino ebele ya makambo kolandela bongo lolenge ya kozala na biso na kati ya mokili tolobaka bato na bato bazali na lolengi na bango bato na bato bazali na bizaleli na bango kati na kolia kati na komela na kotonga bandaku na kotonga bilamba bato na bato bazali na lolengi na bango yango wana pe na kati ya Vwamo Télévision émission iye bizaleli eyaka na ntina ya kolakisaka bino lolenge nini oyo esengi biso tokoka bongo kozalela nini ya mabe oyo tosalaka po totika pe nini ya malamu oyo tosalaka te po tozwa yango yango tolobaka na basujet nyonso oyo tokumbelaka bino soki ya malamu
to pe mabe bino ni bozala kana biyana kasi o bino bomoni ya mabe to longola yango to bwaka yango o to moni ya malamu to simba yango pe to salila ekokumba bongo mbongwana na kati ya bongo na biso mokolo mwa lelo na kati ya émission na biso bizaleli sujet nini o to kumbeli bino mokolo mwa lelo sujet yango eza constant moko to sala na kati ya mokili kasi constant yango mingi ba mama bakwa ko supporter yango ti ezali sika o wa ba mama batombo kaka ezali sika o wapi makambo ebeba kapeta mosusu sujet yango ezali nini polygamie toyebi ete baebozwili bakokwa na biso na mwa autant toyoki déjà polygamie ba mama mingi penza toyebi ete ezali esika o wapi mwa ndongwana ezalaka nayebaka te ezalaka mpona nini tokoka kosupporte yango te bonga lokola nazalanga mwana mobali nayebi te shok nini boyokaka to mpe malamu nini boyokaka yango nakanisaki lelo nasolola na bino bamama mpona koka kozwa mpe mayele ya koyeba ezalaka nao ndenge nini mpo toyokaka tomonaka ndenge nini bafoye epanzanaka likolo ya likambo ya polygamie yango napusanaki liboso bamama na kati ya émission na nga bizaleli mpona yeba lisusu ezaleli yango ezalaka malamu to ezalaka mabe euta wapi ebanda ndenge nini basantaka ndenge nini nyonso wana bamama nde bakolimbolela biso nde tozali biso moko te na kati ya plateau na biso ya mokolo mwa lelo tozali elongo na bamama na biso baningwa na biso nengwa Ntumba Dimasi mbote na bino tozali mpe lisusu elongo na nengwa Maswemi Bamona nengwa Maswemi Bamona mbote na bino matondo mingi bandeko balandi bamama na biso bango nde toye mpo tokabola na bango makanisi mpo batalisa biso ngai na bino makambo yango ezalaka lolenge nengwa Dimasi tomoni bino boyanoli na invitation na biso lisusu ya mokolo ya lelo mpo tosolola na bino sujet ya polygamie yambo nanu ntango oyokaki totalisa bino sujet wana boyambaki yango na litoyi boyambaki yango ndenge nini mpo etina bino boya mpo bodefendre yango matondo mingi ndeko mopanisa mopesa biso maloba ntango toyambaki savoir mai wana kotala soki ya polygamie na kotala monene na yango elenge ebebiseli mokili nayo elenge epandi mabota ya bato tomonaki eza eloko ya kilo makasi toyambaki yango etaki mobundu po tokotana kotalisa bandeko oyebiki esika wana yango problème ezalelaka mpenza matondo seke lelo tokosolola na bango batalisa biso monene na yango bongo na ngambo na bino ndenge Maswemi boyambaki yango ndenge nini yango tokota pena na sikisiki ya mama ya likambo na biso mokolo matondo mingi tata mopangisango antuka ntango botalisaki biso lolenge oyo bokoyambela biso to mpe na émission tokokosala na bino polygamie antuka epesaki biso mwa kobanga mpona kolobela yango mpenza na misu ya bamama mpe ebele baza kati na yango mais lokwa toza mobunzi to mpe motei na kati ya etumba tozotonka normal kasi bato mpe fo bayeba bino mpo babi moto akoya kolobela eloko yango soki bondimi seki mwa expérience ezali ngai alingaki bino moko bomilakisa nano epa bandeko balandi te ngai nano ekomi na ngai te ngai nazalaka deja te ngai naza boye nayebi te na ngambo na bino boza parmi baye osi bosilisa likambo yango to nano te matondo mingi tata mopanzisango ingeta nde tolobaka na bokoko na biso si ekomela biso to mpe toviva deja na yango toza daya na kati na yango toza daya na expérience na yango makasi po tokoki kokabola expérience wana na baninga mosusu bamama oyo mpe baza na kati ya likambo yango to mpe baoyo ekoki koyela bango donc ndenge mwasi bamona baza deja na kati te baviva yango na ngambo na biso ndenge tu eza lolenge kandi biso mpe tozali lokola ndenge Maswemi to biso toza na biso nde olobaka 5 to mais bondimi quand même boya kolobela yango tandis ke eloko ekomeli bino te ondimi yango mpo na kotala etumbu toyei kobunda ya lobiko ya bayindo na mateya nyonso ya nzela
yango tondimo ça de message matano mingi bandeko balandi awa nde pesi biso pena nzela bososoli tozana des tendances na kati ya plateau na biso ndenge moso bamona bazali parmi na molongo ya makambo yango ndenge watumba dimasi bango na mekomela bango te seke tokozwa mateya ya baye oyo si bazalaka na mateya ya baye oyo na ekomeli bango te soki ekomeli bango bakosala nini oyebi nakozanga maloba na kati mission oyo kola lelo po bisengo se tolinga deja na nzoto tika tobanana nepa ndenge maswi mama na ngai maloba mingi ekozala mpa na bino likambo ya poligami oyo na kati ya bafoye ebomi mabota mwasi oyo na mwasi oyo bayokanaka ngai na boye toyebaka te finalement ezalaka mpenza nini elokola bino bozali baye oyo bozali na kati bomekani kotalisa biso bino bovivaka ndenge nini na baninga na bino oyo bino bozali na bango na kati ya bolingo moko matombo mingi tata mopanzi sango moko mopepe biso na eteni wana toza kaka miwa toza kaka mama eza pasi mpona kozala na monde wana ya banengwa mibale to mpe bombanda oyo tozobenga lelo eza pasi me soki otali lokola biso toteyami mingi na kati ya etumba oyo kolambela mateyani songi ya nzila elongo na banengwa kialaki bango nyonso bango nde bazoteya biso oyo lelo mpe biso toye kokabola na bino bombanda oyo tobengi lelo bombanda eza bombanda te eza bombeko lelo nde ekomi mabe tokomi komemela ndenge ya mabe yango ekomi biso lokola pasi me eza nango pasi te soki omesani nango eza pasi te eza nango kaka bombeko ndenge mosu likolo eza pasi te ebimi trop simple po eloko ezalaka pasi te ebomaka te mekano bomekana kotalisa biso yambo ntango bobotamaki te mbala moko na kati ya libala oyo tozobenga lelo ntango mosusu bombana mpona kosusu na maloba ya bandeko yambo na bino kokoma esika oyo bozali to tuna no motuna boyaki kokuta moninga to bino bayaki kokuta bino bopesa biso na bilano wana po permettre biso to tuna bino motuna tolingi to tuna bino matondo mingi tata mopanzi sango ingeta biso toyaki kokuta moninga oyo amizalelaki lokola yaya na biso na esika wana ntango boyi kokuta moninga sika oyo ntango bino bozoya na kati ya libala wana boyoki ke moninga si azali maloba nini oyo bakumbelaki biso epai ya tata po convaincre biso tondima oya kobakama na molongo esika moninga azali maloba nini yango mpe ntango boyokaka yango boyambaka yango ndenge nini matondo mingi tata mopanzi sango antuka biso ekomelaki biso na kolinga te ke moninga azalaki deja na kati nde biso toye biso to ndenge ekomelaka biso ke moninga akendaka nanu boye tokendaka mpe na ndako tomonaka mpe antuka ezalaka vide toyebaki ke baza na nengwa me toyebaka te ke bakokozonga un jour me tokutaka moninga me ntango moninga esika akendaki esimbaki te esengaki ke aya komikisa epai ya tata azonga lisusu na maboko ya tata atalisaki biso toyebaki lokola baza na bana na bino oyo bino boboti bokokotika bango te banyokama na bana tanke biso tozali lokola bakendaki basengi bolimbisi bozongisa bango po tobokola bana elongo wana ntango bino osi kokonstate yango nde bondimaki yango kaka ovanda na bango matondo mingi totieni noma posite na bino tokatisa eteni ya ndenge matumba dimasi ndenge matumba dimasi botalisi bolobi bino nano te ekomela bino me bondimi quand même koya kolobela yango seke miso na bino emonaka matoyi na bino mpe eyokaka botalaka mpe bafoye ya baninga yango ntango mosu epuse bino bozali na mwa likanisi ya koya kopesa epai ya bandeko oyo ekomeli bango mpo toyebi ke ezali eloko oyo ekoma mpona bino poligami toyebi ke ezali tata oyo azali bongo na bandeko ya mibale to mpe bongo misatu sika bino nde kovai na bino malamu na kati ya libala na bino bino moko
Beaucoup souhaiter un jour, vous allez mis balé, tu peux mis ça. Attends, le mine de companser, on a fait ça. Biso te toko souhaiter bombaner la biso. Comme tout le monde te prend dans la maison, ma famille n'est pas boue. Azaleka na sema bombaner la bango. Te. Ils la peine c'est monté. Mais na tango oyo e komeli bino. Au moins les gens qui la passe polygamie. Et donc to koyeba. Ezana eloko oyo biso to botami na yango te. Tozwi enseignement na yango mabe. Kolanda mateya oyo possible pe bayaki na yango. Biso na sto kana ke ya mabote mbele bombane sama biko to puto na terrain. Ah ngasa bazulinga mbana mbona mama ndiko bazile mbanda. Azona na mbana na gilet. Fona kata ye, fona boma ye. Ndetimo munguna na obo. Munguna penza. Deke kupesa ndaku makelele do bitumba. So kuteska bambana zo bitumba. Pona nini ezaki enseignement oyo bazwaki. Ke bombaneza mabe. Ndi bango bakumba to na mabe. Mais biso tango to yena le connexion yanzila. Atali biso bombaneza nini. Po bayo baki na samu ya koloba ke bombaneza mabe. Fale baye ba kombo ya polygamie. Eza na kota na biso. Eza na kota nini. Bango ba memi biso bombana. Biso to yeba kampo eza bombana. Bakundi yango. Pona enseignement bayaki na ngo. Mais to moni bato bayaki na mabenga polygamie, batei biso ke eza mabe. Mais no ndenge kana yeba ke eza mabe, yeba ki yango ke eza mabe, kombo ne kutai pa bana. C'est bango. C'est que bango ba kuna bazalaki ba polygame. Donc ezaka ko lo poso pe bayaki pona ko panda mabele ya Afrique. Ko panda mabota ba ine beke social nde salaka eloko ya malunga, nde alingaki to panzana. Na koti ba enseignement ne nyonso ya mabe na mabe na kati ya bayindu. Sikina tango ngana ye ko yoka materne sonyanti. Toko souhaite te komela biso. Mais na tango komeli biso, toko zonga kana materne mokonzi. Elonga na banenga kela ko. Toko ba longa ka toko. Ngeta mutuna na biso pe ngake ezala esika wana. Boko souhaiter na bino te komela bino. Mais loko soki bovandi. Ngango to timba ye pa ina bino ni matuba. To boni ete esengi bokoma mibale. Ne matuba. Vito ina bino. Ekozala ndenge nini na maloba ya mokonzi epai na bino. Réaction nini? Boko yambela ngo ndenge nini? Maîtrise okozo lobela wana ke tokola matin ne sunganjila. Ne sunganjila ba yebisa ki biso nini? Toko yamba ngo pene na PTT. To en tout cas toko yamba na PTT, mais na des autres de PT. Ce qui peut ok vite na mukora ba ozana ina. To ça va tatani lef. Mais wana ndoki pena ngo bien. Ndiko bana wata mukora. Pona yi. To sala bana li ko to mi. Ba ko chabino kakato ndenge. PTT. Biso moto poso to répondre on bala moko. Et comme ça ma belle. Vous regardez, mais yo pili comme ça que yelo za mu o monengo eza munene. To za la katela ndako biso. To sa na bango 21 na baloba mu na mutu. Lelo balobi amu. Foto vana na puso ko kwa lobaka mutu elala ka ebo za ka ndoto. Loko na za mwana mukongo na za mwana masese. Na kolala na yeba pona nini tata lobila miloko. Nisi malobi nango to ko ba disola. Donc bomoni penaki mukula ngo mwebo yana bango ezate sima lobi na beaucoup bali so to sa ke to komi lobi nango biso posa na biso ezaka to yoka bino tango bo yamba yango na mai oto yoko lobela ni beaucoup accorder bango to boko boya te to boya te ma to ko tuna bango mutuna pona nini boni bozo nemo misusu nini oto sala kate oyo bo moni ke esengi bango ndi basala ndako yoka o tata o soki balani nango de boko pesa bango nzela saka balani nango matano mi to pesa bango nzela matano mi bandi ko balandi soki balani ngana atuna ngake biyano bino bozo yoka ngana yebi na ngati tozo ngana ipani mo masumi bango balobi lokola basali déjà to limi mo mukeli mo masumi boko tela biso na profondeur ya ko relater biso histoire ya likambo yango ezaka ndenge nini na tango bino bolobi ki bokuta ki moninga ata ko boyeba ki e tango subo moni ki ayi bana bino to ko to boboti bozo vanda ndenge nini na elite bozana boyokani to bozana boyokani soki bozana boyokani ki pona nini soki bozana boyokani nini esala ka ki bofanda malamu na lokolo bito longo nango bombana na ndeko na yo matondo mingi tata mopanzi sango eteni na biso toza na biso bien
kolandela mateya tozoyoka atako tokomona ngo lokola bombanda to mpe tokomona ngo lokola eloko moko ezoswa mais ntango tozoyoka mateya nesongi ya nzela tozozonga kaka na mateya tozozonga kaka na mateya komona kake bombanda lelo nde ekomi pasi neti binemi neti banguna ezaki bonguna te kaka nde toti koloba lokola eza mayele ya mabe oyo loposo mpe amemeyaki biso na mabele na biso ya filika ayaki divisé pour mieux régner nde yango wana ezosala ke tomema badivision na bisika nyonso to mpe na bamabala mpo epanza ebebisa yango wana nde ezosala biso pasi mais soki totali bien na mateya oyo ya nesongi ya nzela azongisi biso lolenge ya bokoko na biso ndenge ezalaka soki ozongi kaka otali okomona ke eza pasi mais fo komikotisa kati na yango ndenge nini naza na posa kaka nayeba komikotisa po maîtriser yango mpenza malamu komikotisa eza ya mokolo moko te komikotisa eza ya mokolo na mokolo okomikotisa ndenge nini lolenge boye oyo kokuta nengwa okuti nengwa ya liboso to mpe mwasi ya liboso na ndako yo ye mwasi ya mibale liboso yo koyeba mobali oyo alingi nga mwasi ya mibale otali mpe moninga mwasi mpe aza lokola yo mwasi obi mobali oyo azonga mwasi ya mibale na ye na maboko na ye na ntina nini na ye kosala nini fo mituna to mpe otuna tata ozunga mwasi ya mibale mpona nini tata koyebisa oke oza wana mpona likambo boye to mpe likambo boye eleka to mpe mpona boye esengeli ozala boye lolenge neti boye tokoki kopesa exemple kibombanda eya kaka na makambo mibale oyo biso toyebi eya kaka na makambo mibale soki bizaleli ya mama te ya mabeto ya nini bizaleli oyo ka tata supporte te ekoki mpe kotinda azwa nengwa mibale to mpe ya mibale ekoki kozala basentiment ya ye moko papa etindi ye kaka ke te fona azwa nengwa mosusu nde yango wana okoyeba oyo nazaleli awa lelo eza sentiment ya tata to mpe lolenge ya moninga na nga okotuna moninga na nga asalaki nini mpo oyo ekomela ye nde yo okozwa mayele esika wana oyo moninga abebisaki yo ye kosunga ye mpona kobomisa mais oye te to bazwi yo te ndenge ya mibale mpo oyo oza spécial te oza kaka ndenge moko ndengwa mais fo yeba eloko nini na ye kosala na kati ya couple oyo eloko nini na ye kosala nde bongo soki oyebi yango okoyekola bango okoyekola na ngambo ya tata okoyekola mpe na ndenge ya mwasi oyo okuti kuna okoyekola bango ke tata aza boye alingi boye ndenge oyo mpe nakuti aza yaya okokuta ya aza ata leki na yo na age to mpe yaya na yo mais lokola ye ayaki liboso na maboko ya mobali na yo ye azali lokola ya oyo tolobaka mama kulutu nde okokende okoyekola ye boye yalingaka boye nazala na ye boye mpo tozala malamu nde lolenge wana bokotonga boyokani ya maloba matondo mingi bandeko balangi ningo maswimi tozalaka wana epa na bino tosalaka na bino émission ya bizaleli ya basemeki otizaka terme moko bolobi na biso bolobi eza na basemeki mosusu bazalaka baserpent veni tosupose ke libala oyo oyo kokuta mwasi oyo kokuta ye mpe azali serpent veni aboyi na ye kosupporte yo sikoyo yo si olingaki ntango mosusu mpe si mwana azali nani ndeko na wana attitude nini okokumba envers ye po permettre bino bokovivre malamu matondo mingi tata mopanzi sango ezalaka okokuta mpe na ebandeli ezala facile te ekozalaka lolenge wana ekozalaka benda tika me ya liboso mpona kozala banengo ya mibale bozala na kimia ezali kaka banengo ya mibale wana bakokoluka kimia te me liboso ezali tata liboso mobali lokola ondimi ozala na basi mibale il faut ozala otenir barigueur na ndenge ya malamu
ke nalingi yo ozala boye yo pe ozala boye yo tosa moninga pe linga moninga nalingi te bozala boye ntango botosi wana tokoyamba ngo kopesana koyamba ekotinda ke ngai na moninga na nga tozala na boyekani na mingi ekouta epai ya mobali na biso nde biso tokoyamba nde tokotosa maloba mobali na biso tokomemama na lolenge oyo elongoba matono mingi ndengwa maswemba mona ndengwa tumba dimanche tozongi na mipa na bino toyoki ndengwa maswemba lobi tata wandimi tozala basi mibale misato andimi engagement wana siki fo ayeba ndenge nini akoencadre malamu mpona bino tata kozala na basi mibale toyebila polikami lelo tata kozali na basi mibale tobimisaka eza nango normal po bino bozali moko ya ndengwa ya chef spirituel na kati ya religion africaine sikoyo na matia oyo mpe tozolobela lelo oyo poligami matia misomi ya nzela tata kozali na basi mibale misato eza nango bien mpona bino eza malamu donc tata eza nango permis to babongo eza nango permis to eza nango autorisé eza nango autorisé selon bonzambe kati na bato po balobi ke bombanda soki ozongi ate na bapaya balobi bombanda eza bisumu mpo na biso ntango tozongi ya religion africaine na kati ya bonzambe bombanda eza autorisé kasi eza na balolenge na yango oyo kofumbela yango omoni bombanda ezaka lokola ata balotolobi solo mpe lokuta tomoni yango eza malamu solo mabe ekokokoma mpe malamu ekokokoma mpe mabe na lolenge na oyo bino osaleli yango ndenge mwa mpe na bombanda kama tata anaza na ye basi mibale fo yeba tina nini yo tata olingi kozela basi mibale po bakoko loso azwaka basi mibale misato na tina mpe batalaki mokili yango bazalaki na ntango wana yola mokili oyo ya kala oyo eyebaki bombanda omoni bombanda eza no bondeko na biso eza bondeko me ntango tolingi tozala kati ya bomoko ya bolingo wana ya bondeko tomonti yango na miso ya bato fo tata oyeba ntina nini okende kozwila ndenge ya mibale po bakoko na biso bazalaki bongo akokozala na zamba aza na bazamba na ye pomoni mosala ya mobali po etelema makasi oyo ekotaka mosolo soki osala ona ndenge na bino ntango ya malamu nde bakoko bazali na basosiété ebele bilanga ebele omikila bilanga oyo mwasi moko akokosala mote nabakisa ndenge ya mosusu yomoni bandenge ya bandimaki facilement po nini bazali na misala ebele tonaeleko biso tokondima yango fo toyeba bavini tozomema tokokondima te po biso tokolima tolimi ngunza makasi tolingaka ngunza azala na kimia azwa te toza malamu soki nde mwana ba mibale azoya eske akosupporte kolandelana ndeko misala eza nano te bokozwaka mpona sentiment po totala mpe avenir obili bomeki ndeti boboko bomeka momoki koyeba bacritère nini to baargument nini oyo soki baye kolakisa bino to kotalisa bino oyo bokoconvaincre bino bobondima mopana ndeti basi bino kenengwa tozwa kingandi mpona boye mpona bino bozala convaincu fo bayebisa bino nini to nini oyo bino bokomonake yango ndesalaka mobali oyo balibana poni mwasi balobi ta mibale bongo bayebi bizali ya ndengwa ta mosusu na sentiment ya tata bongo mpona bino mpona biso eloko esalaka yaso batata ya bimalibana eza kaka lolonga ndenge masolo uti koloba ke politesse tata basiporte okokofi bana mibale misato mine namoni ke esimbi te akokozwa mpe meme mosusu mpe omona ndenge wana kobota neta mosusu babota mona botaka bana basi me tata mpo soki ezali babota mwana ya mobali ntango asiporte moko ya mibale ya misato akoki kobima libana ekosinga ezala na boyokani na mwasi na ye liboso to akokende mpe kabongo ekosenga bazala koyokana ndenge ngabonisa mpe mpenza ya biso na religion africaine fo bovanda tata atalisi ndenge lolenge bino bozaleli mwasi mibale misato mitano tokokobima libanda po tobote mpe mwana mobali po aza na ntina na kati ya société ntina ntango wana soki ndenge wandimi tata kokoki soki baboni tata obima libanda posi asengi nzela mpona tata aza mokonzi
Mais parce que valait tant de néo au bandi na bango. Au même que camarade de ça benza bongo. Mais néo boy. C'est tata faki. Faki. Matano mingi bandeko balandi na koliki ya bozolanda bino moko lolenge nini bana mama na biso bazali kotalisa. Emonani ke tiba tata ponanga, tiba tata bakina kobima libanda ozwa basi mibale te misato. Mingi ya ba critères ezalaka comportement ya ba mama, te ba sentiment ya ba papa. Siko na biso be ba papa. Po biso to ba ki futo sala ngo na ba volé mibale. Awa to sona ba mama bazali ko déplorer bazali kotalisa oyo ya bango tokoyabe epai na bino batata po toluka koyeba nini pente etindaka bino ese so mosi nosala bisalima bokosiporte na okaa te bofana bino foke elukaka ya libanda fona eluka mpe nayeba nini yango esalaka mpo nga mpe nayebi na ngaka te ningo maswema tozongi epai na bino bino awa lelo boye botalisi biso kolela mateya biso ya nzela kolanda ndenge oyo toyebeli botambe na biso baindo ezali mabe te tata kozanga baningo mibali donc mpona biso poligami ezali malamu tolongola yango ka bombanda tokomisa yango bondeko na maloba na bino kasi na mokanda ya bibilia balobi nzambe akela mobali moko mpona mwasi moko sikona mateya oyo bino boye nango na oyo evanda lelo na kati ya kozala ya bato boza sire banengwa oyo bazolanda biso libanda bamama Nicolette bamama Mami bamama SP bakozala oyo baza na kati ya lisanga fombo te na kati ya région africaine te bakozala d'accord na bino na makambo bozolo bakomona te ke bozo baencourage batata maloba epai na bino matondo mingi tata mpepe mpona ozomisela biso maloba bible eza ya biso te bible eza ya baloposo pembe to mpe mindele bango bayeli biso bible bango moko na bible bakomi yango to mpe tozalaki mpe toleki na beteni wana tozwaki mpe baenseignement wana bible yango moko ekomi yango mpo na kati ya bible polygami ezali polygami eza na français oyo bango bakomelaki biso polygami yango wana nde bombanda na ngambo na biso me bango bible epekisi ke bombanda eza lisumu to mpe mabe me na kati ya bible tomoni abraham ntango azalaki na Sara ekomaki na eloko azobota te Sara kotinda Abraham ke bota na Agar me Abraham akoboya me nzambe oyo ya bango akoyebisa Abraham tosa maloba oyo mwasi no ayebisi yo bota na Agar elingi koloba ke nzambe wana ayebaki ntina ya bombanda to mpe ntina ya polygami yango apesaki Abraham nzela ke abota na Sara donc eza autorisé eza mabete eza lisumu te eza uta bonzambe to mpe bokoko na biso eza normal nengo atumba tolandi ndenge oso mingi bauti kotalisa kaka na kati ya mokanda na bango mpo eza eloko bino bolobaki parmi bapoint mpe batata babimelaka ta mosu libanda eza soki ndenge ozomota te kuna mpe lisolo wana ezali na kati ya bible lisolo ya Abraham na Sara botaki te nde nzambe ntango Sara atalisi mobali na ye Abraham abota na servante Agar Abraham aboyaki ndenge nde bongo soki atalisi me nzambe afirmaki abi tosa maloba ya mpasi na soki nzambe ayebaki ntina wana bokoki kobakisa nini likolo ya motu na wana atoni mindo mopanza kopesa biso maloba bandeko balanda esika bazali yambo ezali nanu mpasi na enseignement baza nango na mitu balongola enseignement eza ya lokuta 12 tribu ya bana ya Israel nyonso tongami na kati ya polygami ebotami na polygami roi Salomon abotami na 1000 femmes abotaki bana combien bakomaki combien na bamboka na bango donc na kolanda 12 tribu oyo bakumisaka lelo ya Israel bote tondisami na kati ya polygami ya polygami eza mabe te me tokumba yango na kimia nyonso na mabota na biso mpo ebomisi bato bango baye na mokanda moko balebi mokanda na bango eza bonzambe na kati ya bato ezali ezaleli ya malunga na miso ya bato me boni bombana eloko oyo bokobomela yango baninga na bino bato soki ya solo biso towiti na koko moko Adamu na Eva kasi si bana ezaka bana ya Adamu na Eva babotaki te
soki mobala ke kozwa mwasi seke mwana wana mwasi wana aza ndeko no tozonga na ebandeli awuti na Adam na Eva yamba bango take ndeko na yo eza baforme ebele bandeko bakokoyela biso mpe pembeni eza baforme ebele na bandeko me wana ekomelaka bango bamonango mpena mpasi te babebisi bango bafamille na bango te basaka bandeko na biso towuti na bango kokomako donc boza na capacité mpe ya koencadre baye oyo mwa mbilinga mbilinga ekoti na kati ya mabota na bango kokoma makasi po ata na eteni na biso bandeko bavutuka esika bazali oyo mayo mpe ekomeli bango yambo ezopesa mpasi na ntango bakokosipote yango te mpo sango ya mfumu kimbangu na eleko na esongo ya nzela eza ta na likwanza te do nyonso na esongo ya nzela bayeli yango eza solo ya kaka moke eyo ndeko vutuka mayo oyo ekomeli yo na ndako na yo okoki te koankadre yango te bayo na ntango ekomeli nga ngai nazotambola na kati ya nsiku soki esalinga mpasi na ozonga na nsiku na ozwa solution namonike te maloba wana nsiku ya nsongi ya nzela eza bongo eza mbeba te na osala yango mpe na koyamba yango lokosi batata asali yango ekomeli biso toyamba yango mpo eza bongo matono mingi bandeko balandi bandengo atoluka kobongisa bizaleli na biso na kati ya mabala na biso mpe koluka kosupporte likambo yango eza pasi wi ndenge bandengo batalisi biso babi kasi tokomba yango kana voix moko ya malamu tomesana na yango mpo eloko nyonso ezalaka matata mesuka na yango soki bovandi na bino bobongisami na bino ekokoma malamu ningo masweki na ngambo na bino yambo bino mai yango ekomi na bino bozwa mpe deja libaku ya koencadre to mpe ya koteya baninga oyo bakutanaka na makambo yango liboso oyo bazalaki na baproblème opesaka bango mpe mateya yango mpe oyo ya bino lelo ekomi na bino tololingika to ekutaneli bino kaka oyo bokana te na bomoi na bino matondo mingi tata mopanzi sango ngeta biso na eteni wana touti na biteni oyo tozalaki tobengamaki mpe kaka mokambi ya bamama makambo oyo ekomeli biso mbala ebele lokola mokambi ekoya na babisika na bakozongisela yango epa na biso tokobenga nengwa to mama to mpe papa tokoyeba nini oyo ezoleka oyo to mpe mama azolelela ke ememeli ye polygami to mpe ememeli ye bombanda tokobenga mama tokotuna mama nini oyo eza cause nango bon des fois bande kokomela biso pena na ndenge moko omoni pena ke mwasi azolela mwasi mpenza donc azolela omoni pena ke choc eleki azolela mobali azwile moninga mwasi mosusu mais mpo na ngai ebande kosala nge eloko te parce que neteni wana devise ya mateya na nga devise na nge ezalaki mwasi azalaka na raison te devise na nge ezalaki bongo mwasi azalaka na raison te mpo soki topesi mwasi raison elingi koloba topandi libala elingi koloba totosi mobali na ye te tobebisi nyonso ya ndako na ye mwasi azalaka nanu na tort na ye ebimi mpo na nini mpo azali ministre mobali azali président na ndako il faut topesa papa bokasi ya kibotata pour papa comprendre que c'est moi le chef de la maison nde na bongo tokobenga mama nini oyo ezali cause ya polygamie ekoteli yo na ndako na kote yeka na pamba te nakoluka nayeba mosisa ya likambo yango eza nini cause nango eza nini nde nakoyoka toyoka mpe bato ebele bakose plaindre mobali nanga asali boye mobali nanga azwili ngai mbanda asali boye mais ntango kolandela cause nango okoya komona kake mama akwei na tort papa mpe akoki kokwea na tort mais lokola papa bakondanaka ye na miso ya bato te tokosala nini tort ya papa ekozala na ndenge ya botosi oyo tokosengelaki papa boye te papa asala boye mpo na nengwa papa asala boye mpo na mwasi tala bana papa yoka mawa nesika na papa conscience ne ekozonga esika moko akovanda koloba te bapesi nge esika na nga lokola papa ya ndako tika nasalela yango na lolenge mosusu mpo natonga kimia na ndako na nga to mpe na basi mibale oyo nazwi me na mwasi ntango kotuna lokola oyo neti baexemple oyo biso toyamba toyambi baka ebele tobongisi mpe mabala ebele
lelo ba continuer ko bota bana ba continuer bazali ti lelo o batindelaka nga pe batu kaka lelo kolandela ndenge toza bolobi pe na yambaki couple moko na aye na bana mibale to sololaki na bango mingi mais akendaki pa bokilo to meka ko balancer solution po bazonga na kimia tata kaka likambo ya polygamy to koyoka nengwa lobi nengwa aye alobi mobile nanga zimbanda boye to kinengwa botika na okolela to yoka pe tata mais tant to bengisa papa ye abandi ko pesa ba raison na ye omoni mwasi nanga oyo aza na ye bien mais mwasi nanga neti exemple tozoloba o to moni o ekomeli biso na maboko o etindi polygamy eya na mobali a supporter na eloko wana te mwasi akoma koteka makala mama teka makala bimaka 6h nanu papa la mukite mama ke kowela makala na ye ako kesoma makala alati déjà robe ya makala ake kuna sombi ba makala na ya kaboli makala se elati ye na nzoto makala se ezwi na elongi ye kaka na roba makala aye kokuta papa na 7h wana papa pa azobonga makenge papa tali mwasi amoni déjà mwasi na roba makala amoni makala se ezwi na nzoto papa lobi na eloko te akei akoya na 19h boy aye kokuta mama kaka lolengi atikelaki azokanga makala se elati ye na nzoto makala se ekunje nzoto mobimba papa lobi eloko te papa azelaki mukola fanja alobi likamte na olobango kaka mama alambi fufu papa azolia fufu boye kaka nandenga azotia loboko atute na likala na fufu tala wa pepe sinkokoso papa ke kolala boye kaka na kanda na ya fufu atuti ya likala tuti na fufu akende kolala boye atia kaka loboko na mbetu boye atuti likala roba mama se koti makala mama perdre contrôle mama comme kotia libala na mopanzi akomotia mombungu liboso tala wape memi kokoso na bandako papa lobi te eleki nde omoni wapi papa lobi elongi ya mwasi nanga namona kango susu bien te na tongo si alati makala na pokwa na sa alati makala nengo azoyeba ta programme ya kibonengwa na ye na ndako te ebendi kokoso papa lobi te nazomona na nzela ate mo elongi sembe asali mo propreté ndenge nini mwasi nanga na ndako lolenge oyo wapi esika papa supporté te akoyi kote akoyi ememi polygamy ememi kolela na ndako siko na lolenge wana omoni te ke biso tozala pour mwasi te tozala pour moninga nanga mwasi te tokozala ka pour papa topesa papa bokasi na ye pe tote ya papa lolenge ni akomemela yango mais kote ya ndeko nanga mwasi nde na kote ya makasi koleka ye abongisa ke boye te zalela boye po na ngonga moko pe koki nango kokata na mais yo zonga nanu na kibonengwa penza o tata lingelaki o yambo po tata sepelaka ntango amoni po ntango bamona biso pe aya moto mwa lailai abimi na ntango amoni mpe ake matama masomi penza sava omoi peti abimi na image na nga abimi nango donc esika nyonso akei osanti pena ke mabe kokoma raisonner na tiki maswemi na ndako asava omoni pe raisonnement esali nini ekoyi nango po miso emona nango kaka miso ekomona miso ekotala nyonso akoki mpe kosala bouger asepelisi miso to mpe monoko na ye me ayebi ke maswemi aza na ndako ekomaka nango me tolinga te ke ekomela biso na ndenge ya balolenge wana eza te bon baka ebele oyo toyambi eza ebele moyen oyo eza etando moyen tomaniola yango mpenza malonga eza te me kibombanda oyo biso toyambi ezali pasi kasi eza mabe te ezali lolenge oyo ezalaka uta na bokoko na biso lokola biso toye kobotama kozala na christianisme ememeli biso mateya ya mabe ya bopaya tomoni bombande komi binemi bombande komi ya kobwakela na bambasu obwaki moninga mbasu moninga kufa po atikela o libala soki obomi moninga otikali yo mobala te esu kozwa mwasi mosusu osali po akotika te soki eza basentiment na ye to akotika te soki ezali ya mabe ya yo moko akokontinue kosala yango donc ntina ya koboma moninga eza te me ntina ya kozala nde na boyokani ya malonga na tata mpe na moninga nengwa mama oyo bayeli yo nde ekozala matono mingi ntina ya kozala na boyokani nde ezali malamu
ezaka ba mama seki eza na nka bino moko nde boluka makambo ekomela bino nengwa tuma ngana moni eza na nka bino na moni eza na nka bino po bino ndi boloba ba bino mo bibo bozo mi condamner c'est que oui eza na nka bino c'est que na ba foyer na bino de moment sur bino botambola ka malamu c'est que na foyer na bino pe te souhaiter na biso ngote mais soki c'est que botambola ka malamu bokote ya ba mama ni nengwa tuba di masi mulungani ya munza timba to pesi bango mbote moko ya chef spirituel représentant légal na kati ya religion africaine bokote ya ba mama nini oyo bazali na comportement oyo le mama suri bazo lobela ya kuchata musu mbungu liboso tia mobali to libala na sima conseil na bino kokozala nini to apport na bino kokozala nini malgré to combien na ngona bino tout mais na bato bazala genre lokola lisi ya bino soki ekomeli mpe bango bayamba nkana pete basala ndenge nini bote ya bamama matondo mingi ndeko mopandisango elongo na bandeko balangi eloko tokotasaka na bandeko banengwa mingi banengwa soki maya bombandeko me bino bandako na bino epanza bino bandako te boyamba ngo na kimia nyonso likambo nyonso na ebandeli bokodi mpe likokisi na yango lolenge kaka bino bokoyamba ngo so boyamba ngo na pete bomona mapambo elia mpemba ongelata na bandako na bino na bafamille na bino pamba te bana oyo tataki ebota na bana na yo baza kaka eloko moko toye kote ya mokili mingi surtout bavutuka sango ya polygamie koki kosala yo mpasi te na matoi na yo ndako na yo bongisa tata azali mokonzi na kati ya ndako soki topesi batata to tobebisi bandako na bino kasi bino mpe batata esika bozali batata tosala yango na sentiment te tosala yango na ntina na ntango mpo kezwa nengo ya mibale yeba koteya ye ke wana aza kulutu tata azaka mokonzi soki ndungu ezoya na kati ya ndako mpo na bombanda kimobali neomonani te po tata aza mokonzi ata kuti mopepe ye makasi ye koto soki otelemi etake tata kimi ekoto bapesa meki ngolingozi mpo na koyeba kobongisa makambo mpe kosimba makambo makasi bobongisa bandako na bino biso basi tozalaka makelele ezalaka nango kaka soki kaka mwa loboko mpe kokodeka na liboka nengwa tala kaka yoza kulutu opesi mpe mwa lokumu ekoki na ye akita koto kuna boke mpe aleki banga yaya banaza yaya tala botosi wana kopesa na koyamba yango nde ezalisaka bobowa bandako na bino te mpona mobala botosa mobali na bino mobali azaka bebe botosa mobali na bino kolie boma bandako mete mobali atikaka combien ebomi mpe mabale ekosi polygami na bandako na bino mobali aza na makoki te me olinga kolia ebele omela ebele olata kaka na miso ya bato ninga tumba tokati bino mokie soki alata te mpona nini soki moni moningana ekuna azolata bien koleka ye sikoyo ekozaleka facile ndima oka ndenge wana mbala moko wana tolobi bongo na baye oyo nani ekomeli bango te mingi mpe tokomela bango na babuzoba wana mobali bana poso ozwa mwasi te ezaka ateke monoso aza na basi mibale te eza nango kaka bongo te me misusu bake kozwa basi mibale mpo na biso kaka basi nde tozobo makoki mobali azango ya mateme alingi alia soso alia mateme 3 jours kozwa na ndako mobali abima moninengo moko ateka asimba ama 100 fois asali atie motu azozwila mbongo obana olia basoso nde yo olinga topumbela polygami na kozanga koyeba matondo mingi matondo mingi bandeko balandi wana maloba ya ndenge atumba kasi zali ya suka te atako emission edi kobenda suka tozana na bino kaka ndenge masuemi oti kosouleve eloko moko ya makambo ya koteka makala nakolika bino mpe bodebriaka bino mpe bobundaka bisika bino botelemelaka oza mpe na ngongo bokendaka oza mpe na ngongo bozongaka sikoyo commerce na bino na ndako eske commerce mpe ezalaka liboso ovandaki banda soki ere nini oposaki kuna ere ozonga ndako ya bino mpe ezalaka lolenge wana to ndenge nini ka particulier mpona bino matondo mingi ndeko mopanzi opesa biso maloba tokoloba oyo tosalaka tokoloba oyo tosalaka tokoloba lokuta na kati ya etando te tokoloba oyo tosalaka biso ndenge atumba dimasi
na bomone biso na kati ya ndako na biso mobali na ngai aza l'aise azala pe très à l'aise tu botuna bango donc très à l'aise azaka penza à l'aise donc na bana bayebi ke mama alingaka papa sima biso tobimisa bango bongo bayebi ke tabino bozoboya bitinda bobikaka mpona papa so te mbe bolambi te de natiaka papa liboso ata baza wana totiaka kaka papa liboso mpe abima propre na miso ya bato maka tuki eza teketa na soki abimi propre bakelu te mpo na ngai abima propre loto na oke koteka sukali na ngai wana sukali etikala na wenze tena tima liputa na ngai likona ateki sukali na ngai na silisi to na osisaka bongo malala papa donc bana soki ka mama chasse yango te bozala longola ya papa bino bozwa si donc papa mokonzi totosama mateme mingi bandeko balandi ya vom télévision papa za mokonzi totosaba bango nana le belo moko mena moni et ça bon bien théâtre na bombi on a no sima ndingo masimo mama na ngai ba avantage nini obini bokuti na kati ya na vie na bino vie ya bombanda pour la bosusu na bandeko pe ba désavantage nini obini bokuti na kati ya bomo ina bino obuzali ko lekisa elongo na papa nandeko na yo soki pe mama kulutu obini boyaki kokuta bolamu pe mabina ngo ezali nini po esunga bandeko bala atondo mingi tata mopanzi sango tokobanda liboso na ba avantage nango kibombanda ekozala na avantage soki balolengo bino bomemeli yango nde okomona ba avantage nango mais so bomemeli yango na ndenge ya mabe avantage nango ekozala te ekozala kaka ba désavantage mpona biso esika tozali ingeta bombande ezaka oyo ezali elo bango eza ingeta ezaka oyo ezali donc moninga mwasi aye pembeni ozomona kake te omona ka nifale ka nga moko me na ngai ndengwa maswemi bamona oyo nga bombanda esala ngelo te nga na kofaa na mbanda na nga ndako moko nga na kofaa na mbanda ndako moko nga tolia na mbanda sani moko nga tolata uniforme na mbanda mécanisme ni ingeta na mécanisme yango ekozala kaka lokola na ye okuta moninga naza spécial te naleki na ngai ye na eloko te na ye mpe kotalisa ye te mais ngai naza wana nayebi ke ndengwa mbanda na ngai aza bacritère na ye ngai mpe maswemi na ala bacritère na ngai donc na ye pa papa na ye selon ndenge oyo nga na ye te mais nayebi ke nga na ye kobakisa papa implice na ye na loboko ya kosunga moninga mpe oyo nakuti naza monguna na ye te nga nayebisa mbanda na ngai bongo mwa mbutu mwa boyeboye nayebisa mbanda na ngai naza monguna na yo te naza monguna na yo te na ye na mbeli te mpona tuba oyo na mokongo oya moninga na mpe nasimba ye na lipeka nzela mobimba totambola na ye nayebiseke na monguna na yo te naza ka ndeko na yo na ye kaka kosungala kobakisa lisungi likolo ya lisungi ya loboko ya papa to mpe loboko na bino ndenga na bakisami epui ntongo nga na ye fo nayeba mosala na nga na ye mpo na nini na ye te mpo naza soki nini te me ngai nakotala lolenge oyo tata azali ndenge azali nga mpe nazolanda lolenge wana mais quelque soit na ye na mbongo na nge ebele quelque soit na ye na kitoko quelque soit na ye na eloko nyonso oyo moninga ekosala ye pasi nga nakomikitisa ingeta nakomikitisa ntina suka mbanda oyo nga nakuti azala yaya azala leki akoki koreproche nga na mabeto na malamu akoki mpe koloba eloko moko bome loko akopesa na koyamba eza na ngambu na nga nakoyamba yango nakobalanse yango nakotika mokolo mpo soki nga mpe na répondre lisusu ekotonga te nakozala mokolo moko na oloba lokolo yango oyebi eloko olobaki wana esaki bien te mais amo tozala boye tosala boye omoni moninga mpe amoni ke ozoconsidere ki boyaya na ye mais yo ye oye komona neti yo oza danger
oye komona neti ye lokola batikaki lokola ye batiena noana donc ngande basunga donc ngande na spécial yo to lobaki botalisa ba avantage yango bino ingeta désavantage kibombanda eza na ona spécialité te kibombanda na spécialité te to meme te ngande na danger oza danger te oza na tina oyo kosala wana donc faut tala nini o kosala nini boye nde yango no komona ba avantage nango ezo mabino na bolamu ezo mabino na kimia ezo mabino na nini. Mais ba désavantage nango eza soki okutana na moninga yaya oyo esiko tei oyebi ke okutana na mbanda moko ye penza ata bangunza basangani batie na lukongolo ya changeaka te donc alenda donc ozo kama te anesongi ya nzila ezokota menaka ezosala misala te omoni banengwa ya yambo wana bazovanda bazoteya me ye ezokota te banda ya vutuka ye kibozaleli ya bopaya ye nanu esila te na lelongwa te donc titango tozoloba bombanda ye azobenga oka na français ye aza na bombanda te azobenga oka na français donc abimbanda monguna nanga donc okutani totie donc so tali en réalité loko bawela so tuni bawela nini bakoka ko expliquer ote po elo bawela bamona ngo te bawela ka o bazowela matono mingi bandeko balangi ya Vogue télévision tukomi penza kobenda suka na émission na biso kokima pena sima ya ngonga ni mama sumi pona kokabwa na mokolo mwaleli tomoni malobe zali kasi itambizanaka ngonga tubaka na biloke esi ekuke zali ya kufungwama ndenge boyaka tokobana koya kozwaka bamateya mingi ya malamu oyo kosunga bamama bakwa kubongwa na bizaleli na bana mpona maloba na bino ya suka ya émission mokolo mwaleli ya botopesa bino yango souvenir nini ya malonga boza nango na kati ya kobanda mpe souvenir nini ya mabe boza nango na kati ya kobanda bokombine yango mpe na maloba na bino ya suka oyo kozala toli na bandeko bazali kolanda biso na mwa miniti mibale oyo totikali nango matondo mingi tata mopadi sango en tout cas avantage oyo toza nango ngai to bato nyonso oyo bazolanda nesika ozala makangu ya bamibali moko boye nzima babala omwasi ya mibale okozala na bavantage po kozala na kimakangu oza considéré te oza ka moleki nzela tata mpe kotika azwi mosusu mais soki ondimi babala omwasi ya mibale elingi koloba te bapesi oyo lokumu ya kokoma mwasi ya libala sepela okoma mwasi ya mibale mais oza mwasi ya libala oyo bazoconfirme nde yango wana bavantage nesika nazala mwasi oyo azangi ntina mwasi oyo azotambola na nzela aza bikendakende aza lokola ndeke oyo azanga nzete ya kosimbela mais avantage na nge eza ke naza mwasi ya libala na mobali oyo esika nakuti polygamie mais naza considéré mwasi babali ngai donc naza makangu te lolenge babalaki mwasi ya liboso babali mpe mwasi ya mibale avantage na ngai yango wana badesavantage nango ezali souvenir na yo ya mabe basouvenir ya mabe basouvenir ya mabe ekoki kozala mais lokwa toza na kati ya etumba lobi kwa bayindo tomoni yango normal tokoki kotanga basouvenir ya mabe te tokoki kotanga basouvenir ya mabe te mpo toye kobongisa toye koteya toye kokunda basouvenir ya mabe toza nde na posa ya makambo ya malamu ekunda basouvenir wana ya mabe matono mingi bandeko balandi wana maloba ya suka ya émission mokolo mwalelo mpona ningwa masui bamoka ningwa tumba tobendi suka toyebi te na mwa miniti mibale oyo ebakisameli bino bobakisi nini mpe bokoki koloba nini na bayeba kozwa libaku ya kolanda biso na émission mokolo mwalelo na sujet na biso tosololi bongo ya poligami yambo ya biso na bino kokambana na mokolo ya bino matondo mingi ndeko mopandisango elongo na bandeko balandi poligami epanzaka bandako na bino te soki ekomeli bino boyambango po ekoza kimia na kati ya ndako po ezali moko oyo ebebisaka bafoye ya bango soki mpe nano ekomeli bino te na bizaleli oyo tata bapekisaka bino na kati ya ndako oyo batalisaka bino ke lobi soki okomi boye bokozala mibale bosala makasi ya kobongola bizaleli yango po oyo olingani okoma mibale te bongola bizaleli mpo na bakonzi ya mboka na kolanda enseignement ya kolobaka poligami ezali mbeba soki bokozala nango na mitu na bino bokoti kotambwisa mboka o malonga te eloko bokoyeba
kindumba etondi mpona kosilisa kindumba solution ezali bondima polygami na mboka mobimba topesi bambote na loba ntina bakuza mpona nini te nesongi ya nzela fumukusu kia munzala mpanda na ngolo liyebo ya nzela mai ya bomoi mokitani ya mfumukimbangu elongo na banengo akialabo pe bangunza baso ya mfumukimbangu matondo mingi na retenir liloba moko ya suka nengo atumba sukiseli alobi mpona kosilisa bondumba tondima polygami nengo maso ipalo ipozwa valeur tika kimakangu kasi ndima ozwa mata nengo ya mibale tumoni nengo mutu bapesi kameme bambote nengo maso bozangisi kopesa bambote kopesa bambote na bino epai ya banani bayeba kozwa libako kolanda biso mokuluma en tout cas émission na biso mpenza ebeli suka 30 secondes mpenza mpona kokima nsima yango matondo mingi tata mpebe mpona ozongisela biso maloba ya suka mpona mokoma lelo matondo mingi na bayeba nso bolandi biso na émission toyaki kosala ezaleli tolobelaki polygami oyo epandi bafoyer epandi mabota oyo ememi nkokoso yango toyaki koteya esika bamama nyonso bolandi biso bobongisa ezaleli ya bandako na bino bobongisa ezaleli ya mibali na bobongisa na kovanda na mibali na bino bobongisa lolenge ya bandako na bino po ememela bino polygami te na manso wana topesi bato nyonso balandaki biso bambote na bino ebele napesi bolingo na ngai esika oza kuna mosala tata Kimbambu vangu na lelo ya tro esika ozali bambote na bino ebele elongo na bato nyonso bazolanda biso mpona nini te nesongi ya nzila fumukusu kia mzala mpanda racine principale elongo bongo na banengo akialaki oyo bazali koteya mpenza bomama etelema mpo bomama nde ezali kotonga filika to mpe ekotelemisa mokili mobimba to mpe na kati ya lisanga ya vuvamu topesi bino bambote ebele elongo na banengo nyonso bamama nyonso bolandi biso botia yango na misala mpo esunga bino matondo mingi botia yango na misala mpo kosunga bino tosangi na biso mayakoloba mpo tolobaki lelo toyaki kaka na mituna mpo tozwa biyano mpe mateya na kolikia nga nazwi ntango nga mpe yango ekokóma na koyeba ndenge nini na kobanda kosalela bino mpe bozwa kasi ekozala kaka mbala ya suka te na teme na biso mpona bamama tokobengisa bango lisusu kaka mpona teme oyo mpo tokende na phase mosusu kasi tokoya mpe lisu epai na bino bapapa mpo ete balobi ete bino mpe bokendaka bongo na basentiment bino mpe bozalaka na baraison na bino mpo toloka koya koyeba mpe lisusu raison yango ezalaka nini oyo esalaka na bino bobima libanda bomilengela soki tobeteli bino ekuke boyamba biso maboko ya kofunga totondi botondi na bino banso lisusu bayebozwaki libako kwanda biso na mokolo mwalelo na kati ya émission na biso bizaleli oyo eye kolakisa biso lolenge ya kozala na biso na kati ya mokili totondi botondi mpe topesi mbote epai ya Nengwa Dondo la reine africaine bisika bozali topesi bino mpenza bambote ebele tozongisi matondo équipe technique mobimba ya Vuvamu télévision basungaki biso na nsima ya caméra mpe bongo po ete mai na biso etambola bongo malamu tozalaki na tata kwaku ya Kalau Maisha kuna na eteni ya caméra elongo na tata Futila Mayunga na eteni ya montage mpo na nini te tata Mayunga elongo na Nengwa Songo topesi bino mpenza bambote balandi minene ya Vuvamu télévision bisika nyonso bozali biso mpe tolela bino ya mingi ngunza ntimba makutsa tata Kimbambu vavu na lolenge bopesaki nzela mpo banengo baya koyanola lisusu na mbele ya mokolo mwa lelo tozongiseli bino matondo tokutani mpo na biso na bino na mikolo mizali koya kimia ya mfumu Kimbangu kimia ya nesungi ya nzela ekoba koyingila lisusu okati ya mabota na biso soki tobosani banengo akelaki oseke tosali mbeba mbote na bino lisusu mingi bisika bozali bamama na biso mpona nzela na bino esika oyo toali kozwa lisusu mateya ya malonga matondo mingi na fine tokutani na mala ya sika